Shalom, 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 shalom. Les enfants de Dieu, partout aux amis na kati na mokili. Toye liboso na bino, tokabola liloba ya Nzambe. Toye liboso na bino, to partager na exhortation. Pour être Nzambe aza malamu avant to banda prière na biso ya 22h. Vous avez na 30 minutes ya partage. Vous avez na 30 minutes ya pour partager la parole de Dieu. Pour être esunga biso toyeba ko zala na foi, toyeba ko zala na détermination, toyeba ko zala na persévérance na bakati ya ba prière na biso oyo tozali ko bondela epai ya Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, et loko leki prière ezalité avant tokoma 22h, nous avons 30 minutes oyo nalingi to partager na kati ya maloba ya Nzambe. Biblia ezotalisa biso, la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Jésus. Kondima na biso ezali kouta na kati na koyoka. Mais tango tozali koyoka maloba na Nzambe ezopesa biso foi, ezopesa biso détermination ya koyeba ko persévérer, ya koyeba kolika epai ya Nzambe wana. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe aza vraiment malamu. Asali biso grâce ngolu toko malelo le 13e jour, lundi, le 13e jour du mois de juillet 2020. Oyo partout bana na Nzambe bazana katina mokili o bazali kolanda biso. Il faut yeba ke yo oyo yambi Yesu, yo oyo zali chrétien, ozali moto ya sengo. Libanda ya Yesu ezali pasi. Mais tango tozali kolika epai ya Nzambe, tango tozali kopusana ko s'approcher epai ya Nzambe, pona biso eza vraiment lipamboli. Nazo continuer message oyo na partager ki nango na tongo ya lelo. Vraiment esungaki bandeko mwa mingi na kati na yango. Par la grâce de Dieu, nalingi to partager encore davantage avant to koma na 22h heure to kota na prière na biso ensemble na bandeko na biso oyo bazali kolanda biso na niveau ya Zoom. Toko prier na bango ensemble. Na keleki kotalisa likolo na les œuvres de la foi. Misala ya kondima. Donc la foi avec les œuvres de la foi. Kondima et puis na misala ya kondima. Eza biloko mibale oyo ezali kotambola de pair. La foi avec les œuvres de la foi. Rukoloba kaka teke na zana kondima. Rukoloba teka ke na lingi Nzambe na bomoi na ngai sans les œuvres de la foi. Eza lokola amour. Tango olobi olingi moto. Nalingi moto wana, nalingi mwana mwasi wana, nalingi mwana mobali wana. Nalingi na bala ye aza fiancé na ngai, aza mwasi na ngai. Bolingo esuka kaka na maloba te. Bolingo il faut moto a manifester yango à travers des œuvres d'amour. Ils ont montré que moto eza na bolingo. Tokoki kozwa exemple ya notre Seigneur Jésus. Non, toloba ke ya notre Seigneur Jésus-Christ ndenge yaki na mokili. Bolingo Nzambe azaki na yango pona tela na biso. Bible lobi ke moto aliboso la biso bolingo zaki Nzambe. Et puis Dieu est amour. Nzambe yemoko azana bolingo. Nzambe asuka atina kolinga biso. Tango mokili oyo babi ke tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Biso tozaki bato mabe. To elingaki Nzambe te, tozaki mosika ya Nzambe. Topesaki Nzambe mokongo na ba comportement na biso, na façon na biso, na etamboli na biso, moto na moto na chemin na ye. Mais makomelobi, Dieu a montré son amour. Nzambe alakisi bolingo na ye. Atindi mwana na Yesu Masia aya na kati na mokili. Dieu prouvait son amour. Lorsque nous étions encore des pécheurs, Christ est mort pour nous. Tango tozaki na no bato na masumu, tango tozaki na kati ya mabe, Nzambe a prouvé. Bolingo ba prouvaka yango balakisaka bolingo. Moto azana amour, Nzambe alakisaki bolingo na ye. Il a envoyé son fils unique Jésus akufa po ete yo na ngai tozala na bomoi. Yo na ngai to benga mabana na Nzambe. Yo na ngai to bima na maboko ya Satana. Yo na ngai tozala to koma lelo les enfants de Dieu. Tozwa accès même ya ko poussa na trône de la grâce. Pour ko demander loko tozala ngo besoin. Dieu a prouvé son amour. Et on moni bien aimé dans le Seigneur. La foi avec les œuvres de la foi, c'est très important. Et ça n'a pas dans Nzambe mingi akolobaki na za na foi
mais misala ya kondima ezomonisama te. Na tongo elelo na yebisaki bino na partageaki likolo na verset moko ezali na kati ya mokanda ya Marc chapitre 11. Alors tokende kotala ndenge nini Jésus tango azwaki chemin mpona kokende na Jérusalem. Tango Jésus azokende na Jérusalem ensemble avec ses disciples. Et je crois bien cela qui dans Marc chapitre 11 verset 12. Tango Jésus azui nzela azokende na Jérusalem avec ses disciples. Bible lobi na mosika amonaki nzete ya figuier. Na mosika amoni nzete ya figuier ezalaki na makasa na yango. Croyant que akomona fruit na kati ya nzete ya figuier. Bible lobi apercevant de loin nakomona na mosika ya amoni nzete ya figuier. Croyant que na kati ya nzete ya figuier akokuta fruit pour et permettre alia. Mais arrivé à Jésus, pemeni ya figuier wana, oye bunisaki ba fei na yango, akuti na kati ya nzete ya figuier, mboma ezalaki te. Christ azalaki désolé, Christ azalaki vraiment, azalaki déception, et puis ayebisi nzete alobi désormais, moto alia lisusu mboma na kati ya nzete oyo te. A maudire nzete wana, alobi que personne a mangé mboma na kati ya nzete oyo. Jésus-Christ a continué à accueillir na Jérusalem avec ses disciples. Tant que Christ a zolu bela nzete wana, tant que maudire nzete wana, que personne a mangé lisusu mbuma ya nzete ote, ma disciple basaki ona bazali koyoka comment Christ à travers parole oyo azo yebisa nzete, azo parler na arbre. Bake Jérusalem, na retour à Jérusalem, tant bazo zonga vers le matin, Pierre, l'un des disciples de Jésus, a remember, a se souvient na maloba oyo Christ alobaki na arbre wana. Alobi tikana kende kotala arbre oyo Jésus a modisaki a lakelaki mabe. Leur Christ Pierre a komi na place wana a moni nzete wana eséché. Banda na feuillage nango, banda na ba feuille nango ti na racine ezalaki ya kokauka, ezalaki séché. Pona ye azalaki na étonnement, azalaki vraiment comprendre que comment na parole ya pamba. Comment na liloba ya pamba nzete est séché banda na ba feuille nango, na feuillage nango ti na racine et kauki. Alors, ayeke koyebisa Jésus, alobi Seigneur, comment arbre oyo na travers parole ya pamba, na nzela ya liloba oyo lobi, et puis arbre oyo eza séché. Christ a tourné à yebisi bango boye, eloka liboso, alobi na bango, ayez foi en Dieu. Bozala na kondima pa ya nzambe. Bazalaka na kondima na foi na mama na yote, na papa na yote, na pasteur te, na frère to sœur te, bazalaka na foi na nzambe. Foi na yo fo ezala basé na nzambe, na Yesu Masia. Alors, ayebisi bango, ayez foi en Dieu. Bozala na kondima epai ya nzambe. Jésus azongiseli bango lobi, Jésus prit la parole leur dit. Awa tozali na Marc chapitre 11. Tobandi na 22e verset, chapitre 11 verset, 22e verset. Jésus prit la parole leur dit, ayez foi en Dieu. Bozala na kondima epai ya nzambe. Je vous le dis en vérité, si quelqu'un dit à cette montagne, ôte-toi de là, jette-toi dans la mer, s'il ne doute point à son cœur, mais croit que ce qu'il a dit arrive, il verrait s'accomplir. C'est pourquoi je vous dis, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous verrez s'accomplir. Christ a yebisi bango alobi, ayez foi en Dieu. Bozala na kondima epai ya nzambe. Nazali koyebisa bino, soki moto akoloba na montagne, si quelqu'un dit à cette montagne, alobi na montagne oyo longwawa kende kuna, soki akobeta tembe na motema na yete, akodute te na oyo azali kosala, na prière azali kobondela, akodute te, mais akokroire na makambo oyo azali koloba. Alobi na montagne, yo montagne longwawa na, montagne kende kuna au nom de Jésus. Soki akodute na motema na yete, mais azo croire na makambo oyo azoloba,
Jésus a lobby et Kosalama. Montagne cause là problème. David a lobby, je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra les secours. David a combattu une situation moko o yezalaki difficile na kati ya bomo na ye, mwana kufi. David azalaki na kati ya entouré na ba ennemi o bazai koluka kosala David mabe. Bazai koluka koboma David. David a komi kokima même na mboka ya ba Philistin pour na ko s'échapper na ba Philistin wa. Mais David azolobi na kati na mokanda ya Nzambe na psaume. David a lobi, je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra les secours. Na psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra les secours. Les secours viennent de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Bien-aimé, ceux qui ont la foi en Dieu et pas en Nzambe, tu es capable de transporter montagne. Montagne, ils ont des problèmes, ils ont des difficultés. Montagne, ils ont des makambo, ils ont des kanayango. Mais tant que vous avez pas en Nzambe, il faut avoir confiance en Nzambe. Vous avez vraiment confiance en Nzambe. Vous avez la foi en Dieu. Au mec chopé na kati ya vina yo, vous avez une relation malamu na Nzambe. Des fois na kati na biso to so senga eloko pa na Nzambe, to ko zo yango te. Nzamba sali mokili na nzela liloba. Bango bakamwe babi Seigneur à travers parole ya pamba oyo bimisi et puis ils étaient séchés bandana likolo tinase. Bien-aimé, liloba ezali na nguya. Nous les chrétiens, mingi na ba chrétiens, ils attendent toujours bon de la bakako bon de la terre. Mingi ba kolexata na makambo ezali ezana vanité de vanité. Muta ko zwa ta ebele na téléphone ko solo makambo yo ezo sunga kutote. Mais tant comme à tout bon de la, mutani ko bon de la terre. Bien-aimé, prier les akana ba effet. Et tout temps yo zali na relation malamu na Nzambe. Yango moni Bible bi Jésus tango moni zete wana na libanda ezalaki na ba feuillage bimi. Croyant que na kati ya arbre wana na nzete wana kozwa mbuma ya kolia. Mais désolé, dommage akuti na kati ya arbre wana fruit ezalaki te. Oyo ezape lolenge ya bana na Nzambe mingi. Na mosika okomona ye abangaka Nzambe. Na mosika okomona serviteur moko azo craindre Dieu. Et surtout tango aza ko expliquer ba écriture, tango azo partager maloba ya Nzambe, azali koteya, aza ko yemba, azali ko bondela, azali ko interpréter, azo sala musala ya Nzambe. Okomona ye na mosika lokola mwana oyo azo banga Nzambe. Libanda na yo komona ko moto ya banga Nzambe, moto azo craindre Dieu, mais approcher kaka ye. Oko sentir langage ta mususu ya bapagano. Langage oyo ezali langage oyo ezobetisa bato mabaku. Azana langage ya bien te, ye mwana na Nzambe afingaka. Ye mwana na Nzambe alobaka mabe. Ye mwana na Nzambe maloba mabe bimaka toujours na monoko na ye. Azaka prêt pona ko betisa baninga na ye mabaku. Azaka prêt pona koloba n'importe quoi. Azo yemba amelaka ne masanga. Azo teya avant matana chera teya. Okomona kuna ke amelina no whisky. Akena na amelina no soki bakomwe ba soki be Stella ba nini babe yango ba Guinness. Ameli tita nga telemi. Azako bina, azako yemba, azako kamba programme. Yo zo kanisa nguya ya Saint-Esprit. Zo keza nguya ya Saint-Esprit te. Ezali kwiti ya bière, kwiti ya masanga, kwiti ya whisky. Mbi azako teya nango. To azali ko tomoni mingi na kati ya makambo ya Nzambe oyo. Yango na bien aimé, kozala hypocrite te na makambo ya Nzambe. Kozala te ke ozo servir Nzambe na double vie, bien aimé dans le Seigneur. Yango na Christ tango amonaki ba pharisien, azali ko bisa bango lobi malheur à vous les pharisiens. Bozo bongisa na libanda, mais na kati na bino ezali bazosma. Bozo lokola ba tombeau blanchi oyo bo bongisi na libanda, mais au dedans na kati na bino eza mikuwa na mikuwa. Bien aimé, toko kima bato, toko bomba ma pasteur na yo, oko kima ba sœur na yo en Christ, to ya ba frère en Christ, mais Nzambe bakima kayete. Nzambe bakima kayete bien aimé. Nzambe bakima kayete. Soki yo bongoli motema, bongola motema na bosolo. Les œuvres de la foi avec les œuvres de la foi. Kondima na yo fait monisa mana misala. Yesu azalaki dessus ya komona nzete wana ya figure. Azaki na posa kota abuka nzete wana avant que na Jérusalem abuka nzete wana abuka fruit na nzete wana pour alia. Mais tango apusani pembeni ya nzete, Yesu azalaki dessus.
eza lolenge ndenge naza koloba bandeko eza lolenge ya bana na nzambe mingi na libanda ozomona aza koimpressionne okomona ye donc lokola mosantu okomona ye na bachapele na kingo omona mwana na nzambe mosusu akotelema azobimisa mongongo ya kitoko mpona koyemba so akoti na adoration bato baza kolela mais landa vie na ye approche ye pusana pembeni na ye osentir ke non aza na langage ya bapagana aza moto oyo amenaka double vie aza na vie ya fornication aza na vie ya mabe ya vie oyo ke ye babali nanu te azosangisa nzoto na bana mibali azosangisa nzoto na bana basi aza frère aza marié mais aza kendaka place mosusu oyo aza na barelation mosusu oyo ezali bato bayebi te baza na kati ya barelation wana nyonso wana nyonso bandeko eza lokola ke nzete oyo yesu amonaki libanda bafei eza koimpressionne ke na kati na nga bafruit ezali mais lere yesu akomi na kati akomi abuka fruit amonaki fruit te epuis amodisaki yango bien aimé soki toli bahypocrite liboso ya nzambe soki tosalela nzambe na kati ya boso soki les œuvres de la foi eza na kati na biso te misala ya kondima eza na kati na biso te bien aimé yeba ke yesu alobi tout arbre toute plante que mon père n'a pas semé n'a pas planté et que ça la déraciné ozomona donc toute plante que mon père n'a pas planté et que ça la déraciné donc il faut comprendre que eza na jour oyo nzambe akobimisa yo na poisa nzambe akotalisa ke non foi na ye eza na misala te kondima na ye pa na ngai eza na misala te yango na bien aimé dans le Seigneur soki tozongi lisusu na verset oyo totangaki na ntongo toke na mokanda ya nzambe na Jean chapitre na yango je crois bien 15 totangaki verset moko na Jean chapitre 15 tobandi na verset na yango 7 soki totangi kuna bien aimé tokomona makomi ezoloba na biso boye na Jean chapitre 15 verset na yango 7 à 8 si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous demandez ce que vous voudrez et cela vous sera accordé na 8 babi na biso si vous portez beaucoup de fruits c'est ainsi que mon Père sera glorifié et que vous serez mes disciples donc Christ a wazali ko parler na biso alobi si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, bosenga nyonso yo bolingi ekopesa melabino. Si vous demeurez en moi, ko demeurez pas ya nzambe, ça te ko demeurez na lingomba, ko demeurez na église. Po ba mingi na bana na nzambe, ba mingi na basali ya nzambe, ko mona ngana sala 40 ans na ministère. Ngana sala 40 ans na kati ya chorale na biso. Ngana sala 25 ans na kati ya groupe adoration. Olingolo bananga nini? Ngana to ba biso to bana makambo ya nzambe kala. Bere tozaki na kisasa biso tozaki kosalela nzambe zokende koteya partout yo koteya ngani yo zo balangani yo bongoli motema wana poto biso bana makambo nzambe kala okomona moto yo ademera tamusula lingomba tamuso ademera na kati ya nini ya chorale ademera na kati ya groupe adoration mais ko bongwana na kati na ye ezalité au cours de 25 ans, 45 ans, au cours de peu importe, bambula oyo kolekisa na kati église, na kati ya christianisme, na kati ya mosala ya nzambe. Mais soki ko bongwa na kati na yo zalite, soki na kati na yo maloba ya nzambe ezo sala fondement na kati ya vie na yo te. Tu ne mets pas en pratique la parole de Dieu. Pour Bible, ce ne sont pas ceux qui écoutent la parole qui sont justifiés, mais ceux qui mettent la parole de Dieu en pratique. Oyo bazo salela yango yesu abakisi loko moko na matche alobi malera moto ya tongi ndako na ye likolo ya sable moto nyonso azoyoka maloba na ngai mpe azali komettre yango en pratique kosalela yango aza lokola moto ya mayele un sage oyo atongi ndako likolo ya mabanga sur le roc parce que tango vent ekoya tango mopepe ekoya tango mbongo ekoya ndako wana ekobouge te ndako wana ekobukana te ndako wana ekozala solide nazwi grâce ya koko tango na nzambe asalaki nga ngoluka na mosala nzambe nakomi na kati na mboka oyo ya États-Unis eza na baconstruction mosusu na mboka wana batongaka bandako bazotonga bandako na mabaya na bamatière moko ezali vraiment eza solide mpenza te mais arrivaka ta mosusu soki nini batornado esalamaka kuna mopepe oyo etournaka lokola tozali kobenga na Kinshasa mopepe ya kaina donc batornado oyo etournaka komona mbala moko soki ye beti na ndako wana komona mabaya ezokende likolo komona batole ezokende likolo
parce que etongami likolo na ma likolo ya zelo. Yango Yesu alobi moto nyonso ya azoya pa na ngai, moto nyonso andimi ngai, moto nyonso azolanda ngai, oyo azoyoka maloba na Nzambe azosalela yango, azo mettre la parole de Dieu en pratique, aza lokola moto na mayele, un sage oyo abâtir ndako na ye sur le fondement, sur le roc, parce que soki mbula ebeti, soki mopepe ye ndako wana ekokwea te, ndako wana ekozala solide. Pourquoi? Parce que fondement na yango eza likolo ya mabanga. Mais Christ ayiko bakisa lobi mawana moto oyo azoyoka maloba na Nzambe, maloba na ngai pa azosalela yango te, aza lokola moto ya zoba, moto ya zoba oyo atongi ndako likolo ya zelo. Potango yo tongi ndako likolo ya zelo, otongi kondima na yo likolo ya makambo ezangi tina, oye na kati na nkolo olingi kobongola motema te, ozo mener double vie ya plaisir du monde, makambo oyo ezo sepelisa ya kotonga kama makambo ya bato, koloba kama makambo ya bato, yo za chrétien olingi ko mettre vie na yo en ordre te. Lobi otelemi, lobi kuna opoi, lobi kuna okoti na ba milliers mususu oyo ezali ya malamu te. Bien aimé, yeba ke tango tempête koya na vie na yo ekolongola yo kati na nkolo. Ndezo mona ba mingi lelo bazotika Nzambe bako zonga. Pourquoi? Parce que la foi avec les œuvres de la foi ezo mona na te. Kondima ezaka fo misala ife moni sama, misala ya kondima. Mais mingi na biso tozana tozo yepa na Nzambe, tolingi Nzambe, tolingi ko sambela, mais tozo ko kota na ba principe ya Nzambe te oyo to manifester et foi na biso epai na Nzambe. Pourquoi? Parce que la parole de Dieu le dit, si quelqu'un est en Christ, il est devenu une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici toutes les choses sont devenues nouvelles. Il faut pas monde la nouveauté na kat na yo. Vous savez ko yina za sote. Vous savez ko na milliers moko ya bateau bazo banga Nzambe te, bata na kat ya mabe, obimi na kat ya milliers wana. Vous savez moto yo, vous savez ko mena masanga kwiti na kwiti, mais tant au pesi vie pa ina nkolo o abandonner makambo na nyoso. Ozaki moto yo moto bakop okomona babo koti na kati ya shop olo somba biloko na mbongo okozwa okoke bani kozwa kolongola ba ticket et puis kozwa ngo ko tiango na kati ya nzoto na yo ko bimana yango. Donc vino ezaka ka vi moko ya koyiba ya makambo moko ya bien te. Mais tango yo zali chrétien okota na makambo na te po eza ozo kufungola ba porte po na vi na yo. Ozo fungola ba porte kaka po na vi na yo moko te, même po na vi ya bana na yo, pour la future na yo, pour la destinée na yo. Makamuso so mona ke ele kaka na yango. Ubina na ndenge moninga zo sala ngape na sala. Bien aimé, balanda ka moto te. To yana mokili, moto na date de naissance na ye. Moto yana mokili na air na ye, na temps na ye. Kolinga te olanda moto parce que sali ezali personnel. Moto muso ko mona zo kota la makambo na azana déjà bloqué. Le passé na ye, oyeba te ke auti na kati ya vie moko, azana kati ya milliers moko, azana kati ya vie moko oyo blocage na kati ya famille. Mais tant que vous avez un moto, vous avez un vie en danger, vous avez un vie en blocage, vous avez un passé dans les bossons. C'est très important, bien aimé dans le Seigneur. Dans la vie, est-ce que vous avez les œuvres de la foi? Christ a dit, si vous portez beaucoup de fruits, c'est ainsi que mon Père sera glorifié. Si vous demeurez à moi et que mes paroles demeurent à vous, ce que vous ne demeurez pas en moi, si vous demeurez à moi, to pousse pas et que mes paroles demeurent en vous. Liloba nangai evanda katina bino. Liloba nanga bo salila yango. Liloba nanga bo tosa yango. Bo senga nyonso bolingi et pesa mela bino. Pourquoi tozo senga to zoate? Des fois tozo demeurer dans l'église, mais to demeurer pas en Nzambe te. To demeurer dans la parole te. Liloba izo sala bisote izo ko transformer vie na bisote. Na moni na kati na Biblia bato yo bapesi vi na bango epai ya nkolo iloba échange ki vi na bango bato lokola ba Paul bazalaki bato mabe bazalaki ba brigand bazalaki ko boma na vi moko ya malamu te, mais leur ba rencontrer Jésus, leur ba kutani na Yesu Masiye, vi na bango échange abimi na kati ya mabe pe ba komi ko servir Nzambe. Na moni na kati na Biblia basi ya ndumba ba mari lokola ba mari de Magdala bazalaki basi ya ndumba o bazo tambola na ba 7 démons na kati ya vi na bango, mais leur ba rencontrer Jésus. Maria koti la ndako ya Simon akumbi parfum oyo azaki soka parfumé ake ko sala makambo na ye azoko ko kwesa ba mibali même basi ya mibali ya bato bazolanda Marie azaki na parfum ya valeur oyo azaki soka parfumé abimi do scandale connaît scandale
mibali bazotika basi na bango baza kolanda Marie de Magdala. Mais cette femme tango yoki Jésus a côté na ndako ya Simon le lépreux akamati parfait on habité na kotika na ita o inaza na ngote na kwesa kaka na séduire kaka ba mibali ya bato na kumba kaka ba distraction na mokili ngana za pe na besoin vie na ngai changer azui parfait wana bike non yo na nga photo ke nesika Jésus azali ngana za na besoin le fona bika tala bien aimé nzamba luka ka bato baza na détermination bato baza na posa ya kubika mutu aza na besoin ya kubika mutu aza na kati ya libulu atandaka la main atombolaka loboko soko oza na besoin bima na kati ya libulu wana oza na besoin bima na kati ya vie wana obima na kati ya makambo wana mbula ebele ozosalela nzambe na kati ya baventure mais soko oza na besoin bima na kati ya situation wana tendre la main par Jésus. Dieu est capable ya kobimisa yo na kati ya libulu wana. Maria zui parfait wana bite photo que ne pas Jésus akamati parfait wana ye akoti na ndako ya Simon akuti Jésus na kati ya ndako ya Simon avandi na ba disciple na ye aye na se makolo ya Jésus abandi kolela akamati parfait wana sopi na makolo ya Jésus na mutu na ye abandi kolela bi Seigneur yokela ngai mama Yesu atala boye amoni mona bato nyonso bazaki wana bakamwe abi comment cette femme azoka mata parfait oyo azako sopa mona mutu et puis ba ça déjà calculé ya parfait wana mais Judas lobi mais parfait oyo ya la valeur eza ya mutu ya eza ya mbongo ebele comment azobebisa ngo bazosopa mona ni Jésus lobi non azosala yango pona ngai. Oh non, il fallait que tu teka parfait oyo tozwa mbongo topesa na babola lobi non bino bokoza na babola tamola ye mena ngai bokoza na ngai tamola ite. Mais cette femme makambo azosala pona tina na kokundama na ngai partout bako teya maloba na Nzambe partout bako prêcher évangile bako témoigner na makambo oyo mwana mwasi ya sali ya mwana bien-aimé dans le Seigneur. Yesu alobi mama masumu na yo elimbisami Yesu alimbisami masumu mama wana Marie de Magdala ye wana tango Yesu akufi Marie de Magdala oyo bakendaki le premier jour de la semaine balandaki Yesu tina lilita Marie de Magdala ye wana mama wana oyo azalaki toujours près à Jésus même tango Yesu abandi ministère na ye azaki parmi bana basi oyo bazaki soutenir Jésus na kati ya mosala oyo ya Nzambe oyo nkola azaki kosala Marie de Magdala azaki présent. Pourquoi? Parce que azaki sauvé abimaki na kati ya vie oyo azaki kotambola na yango abimaki na kati ya vie wana. Bien-aimé dans le Seigneur. Et puis Marie de Magdala yewana tangu Yesu asekwi aketi na lilita ake ko pakola Yesu ko pakola nini koro ya Jésus mafuta nani malasi bakuta na ba ange abi pourquoi cherchez-vous parmi les morts celui qui est vivant azana bomoy ba moni ba ange malamoko Jésus apparaître liboso ya Marie ya nani ya bango ayebisi bango abike non bokende kutana na ba disciple na ye boyebisa ba disciple na ngai ke non pardon ba ange babike non bokende koyebisa ba disciple que il est vivant asekwi. C'était Marie de Magdala qui a annoncé qu'il est vivant. Et ça qui Marie de Magdala. Pourquoi? Parce que après ça qui vit n'est pas une encolo. Bien aimé, ce qu'on bimi na kati ya bavanti, ce que tu sers Dieu na kati ya bosolo, na kati ya vérité nzamba ko utiliser yo. Okozala instrument ya nzambe oyo nzamba ko utiliser yo pour na bato musuma bénéficier na grâce wa. Mais ce que ça il a montré na nzambe na kati ya vanti, bien aimé, okozala 50 ans, 40 ans, tamso tiki mokili ko kei. Ou que ne pas nzambe azali ok ce qu'on a fait parce que oyaki e pas nzambe ozoki makambo na nzambe au sérieux. On se moque pas de Dieu basai la kanzambe na mabete basai la kanzambe na kati ya bosolo la foi avec les œuvres de la foi on dimana yo misala na yo feza na nani ko dimana feza na misala eza la montrer na démontrer na kati ya misala Bible dit Abraham notre père de la foi azala qui justifié ce n'est pas seulement à cause il y a loi non mais avec les œuvres il y a foi na ye pas ya nzambe tant on kola lobi na ye prends ton fils celui que tu aimes kenya na ye na morija offre le kola sacrifice c'est pas la foi et puis l'obéissance na kati ya foi wana akei pe asali akamati Isaac akeko offrir pas ya nzambe c'est alors que nzamba bengi ami azaki justifié à travers nini à travers action oyo asalaki ya kozwa Isaac pe kokele na ye na morija kostosa oyo nzambe alobaki pona tina na ye yango nazoba na moto moko bien aimé dans le Seigneur yo landingai yeba yango malamu ke la foi avec les œuvres de la foi okopambolama la foi avec les œuvres de la foi okozala justifié pa ya nzambe kosala kaka nzambe te lokola ba club otomona ka club abana batete club abana mbinza club abana bandalungwa club abana nini donc bozo kutala kana club bon sololi bobino bozana ba liste na bino
non, matanga eza kuna. Oh non, faut to sala nini barbecue. Non, makambo nzambe eza bongo te. Makambo nzambe ezali quand tu donnes ta vie à Jésus, il faut transformation et sala manakati ya vie na yo. Il faut bato ba mona ke no obongwani. Il faut kolo a mona na kati na yo. Yango Christ alobi que si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous. Bo senga nyoso bolingi ko pesa mela bino. Mais mingi na biso to so demeurer na église. Non to so demeurer dans la parole de Dieu, na kati ya maloba nzambe po transformer bombo ina biso. Nzambe azwa lokumu ngonga na biso ekoki oyo tokotaka na prière. Il y a 22h ti 23h po ete to bondela epai na nkolo. Kolo azali malamu nzambe aza merveilleux. Kolo azali na bomo oyo azopesa biso bomo itango nyonso. Oyo azobatela biso pe azoprotéger biso. Bien-aimé esika yo ozali toujours à la connecter na bandeko na biso na niveau ya Facebook na pardon na niveau ya nini ya Zoom bandeko na biso na niveau ya Zoom bamusu bakoti bamusu na bakoti te bazokota po ete na ensemble na ba oyo tous na biso na niveau ya Facebook to bondela ensemble toujours rappeler na bandeko bazola na biso libanda o bazali baza mosika soko lingo rejoindre biso na live tozali na Bethel Church TV. Au côté dans Facebook, Bethel Church TV. Vraiment, aucune maison de Dieu, au loki Bethel Church TV. Bien aimé, au Kojabiso, na katina, na en direct. Zambe Nabiso, Azalokomo, le Lozali, pasteur Nabiso, na France, Demutazo Kamba, pasteur Max Lukao. Alors, on a monnaie à sa côté déjà. Zotika Maloba, et pas ya pasteur Nabiso Max Lukao. Mais nazo senga, na bandeko bakoti na kati ya Zoom. Bandeko bakoti na Zoom, please. Boka mataba micro na bino bochango na meet kaka micro ya pasteur nde kozala ya kofungwama po yende azo conduire biso lera akopesa biso akorone biso to bondela ofunguli suko micro na yo chango na meet po vraiment makelele penda ezala te e kozala loko moka malamu nazo mona ba bruit soki bana bazali place wana oyo bozali wana déplacer please nazo senga please donc e kozala malamu Nazolo ba mais nazo ka baburi ezo continuer na éviter ceux qui bozo ka on na nazolo ba et kozala lipamboli donc maman soki moi naza wana et que peut-être le papa azana yem tazo diriger déplacer moi moké comme ça et kozala malamu po été baburi vraiment ezalate bandeko bazola na biso na niveau ya Facebook auto sana bango na kati ya prière bazala quand même na kokosote et kozala malamu penda tikanzambe azwa contrôle na nyonso maloba epai ya pasteur na biso Lukao. Merci Thomas na considération oyo ozopesa na biso bana na yo. Merci mingi na peuple ya Nzambe bana na Nzambe na considération tozali kopesa na nkolo na biso Nzambe oyo a établir biso a tie biso na se ya moi oyo na pesi biso shalom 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 biso nyonso shalom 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 amen shalom oui kumisi biso Nzambe na ndenge abateli bomoi na yo nanga nalingaki vraiment na moment oyo tokota na kati ya concentration penza ya comprendre makambo yo molimo na Nzambe etie kati na motema na ngai mpona koyebisa yo na nga. Bible ezoloba na biso na kati ya mokanda ya proverbe na première na chapitre premier na 7e verset. Bible ezoloba na biso eloko moko motuya le vila biso les œuvres la biso la crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. La crainte de Dieu est le commencement de la sagesse. Bana Nzambe nalingaki kotalisa biso ke na comprendre eloko moko l'esprit alingi a révélé biso ke tokoti na moment moko boye
oyo tokomi siko penza kobanga nzambe. Amen. Amen. Tokomi penza na kobanga nzambe. Or sikoyo tango biso tokomi kobanga nzambe ndenge tokomi boye. Donc tozali kobotisa na kati na biso oyo ebengi la sagesse na kati na biso. Sagesse ezobotama automatiquement. Parce que na kobanga nzambe soki kaka tobandika kobanga soki mutu abandika kobanga nzambe eloko aliboso nzambe adeversaka to adonaka na kati ya mutu wana ezali sagesse. Po ayebi ke avec la sagesse akosala makambo ebele pe mutu wana akozala mutu ya koconsidere misala na ye. La sagesse ezali considération c'est-à-dire considération ya reconnaissance na oyo nzambe azosala kati na yo. Mutu oyo aza sage na définition ya sagesse ezali mutu oyo aza sage, c'est un homme prudent. Azalaka un homme prudent. Aza mutu oyo alobaka pamba pamba te. Aza mutu oyo agisaka pe pamba pamba te. Aza mutu moko a réfléchisaka avant agir, a raisonnaka, a réfléchisaka. Maloba na ye oko comprendre que Bible soloba avant oloba tourner langue na yo. Sikoyo mutu wana tournaka langue na ye. Arzwaka ta ya ko réfléchir. Nzambe asali biso grâce. Amemi biso na dimension oyo tobandi siko kobanga ye. Donc sikoyo ndenge toza boye Nzambe azala esengo ya komonaka biso na présence na ye na ntango nyonso po a comprendre eloko moko biso to comprendre eloko moko ke ndenge tokomi mpenza na kati ya crainte ya Nzambe. O bien aimé oyebi kolamuka na yo na 4h du matin komipesa na yo oyo ozomipesa. C'est ça la crainte de Dieu. Amen. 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 Tant ozoyoka mbela mutu na Nzambe atelemisi biso soki alobi ke toza na jeune okoti na jeune soki alobi ke toza na bamoma ya eloko boye tokoti na yango soki toyoki mbela ke tozo offrir basacrifice ya baoffrande ya sacrifice to répondre na yango nyonso wana tozosala bien aimé tozosala ngona makasi na biso te parce que obéissance ya Nzambe ekotisaka crainte na kati na biso. Amen. Donc yango wana il faut oyeba ke osi okoti sikoyo na niveau moko boye po mutu akomaka sage akomaka instrument moko très valable epai ya Nzambe. Nzambe akoki kopambola yo akosala makambo nyonso mais soki sagesse ezangi yo ndeko ekozala pasi po okoka kosaisir baopportunité ya Nzambe. Yango na comprendre que mutu lokola Salomon amonaki bozwi amonaki nyonso oyo Nzambe apesaki ye lokola lipambo po kondi makambo nyonso mais aya comprendre eloko moko alobi te malgré nyonso oyo nkolo apesi nga te fo nasengaka eloko moko eloko nini nakosenga ye ezaka apesanga sagesse. Amen. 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 Bien-aimé, nazoyebisa yo ke comprendre que okomi sage, comprendre que tokomi penda ba sage. Donc soko tali oko comprendre que Nzambe po a utiliser biso na ba grande chose, il fallait to kota na grande maturité spirituelle. Or la maturité spirituelle okoki kovanda nango te soki sagesse ezate na kati na yo. Bien-aimé, la maturité spirituelle est importante dans la vie ya mutu oyo abengami au Christo to chrétien. Pourquoi? Parce que bamakambo ese belé o Nzambe azana besoin à se servir na biso, mais il fallait to comme ba responsable parce que mutu aza sage azo se prétendre kozala responsable mutu aza sage azo prétendre kozala mutu oyo akoki ko gérer akoki pe ko diriger. Alléluia. Amen. Amen. Mais
okodirige kaka église okodirige bapakano po bazonga na nzela bazonga bakota na nzela nzambe po yo kende osala évangélisation ya malamu il faut ozala sage po soki oza sage te soit yo kotikala na kala bango et soki oza sage okodirige kaka église te okodirige même ndako na yo po même na ndako na yo ezalaki kozela ifalo okoma nanu sage yango la Bible ezoloba une femme sage bâtit sa maison. Alléluia. Amen. Bien-aimé, est responsable aux ala pasteur, aux ala union soit la 4-5 ministères. Ce qui sagesse les agneaux, bien-aimé, au commandant au bec tababa kumuko batbazo comprendre te. Et yo moko au commandant se rendre compte de ndeni batbaza comprendre. C'est parce que les autres sagesse. Il y a une sagesse et c'est la eloko et botamaka kaka yozo banga nzambe. Tangu crainte se koti na kati na yo nzambe malamoka pesi yo sagesse. Alléluia. Amen. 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 Bana na nzambe to comprendre que tout suite longwe na étape moko tomati na étape mususu. Donc ce qui tomati na étape mususu ezali parce que sikoyo to sale la penza oyo makomi ezolo bana biso na kati na mukanda ya 1 Corinthiens. Na kati ya mukanda ya 1 Corinthiens 13. Amen. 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 Na kati ya mukanda ya 1 Corinthiens 13. Bible ezolo bana biso eloko moko. Bible ezolo bana biso boyi. Na mukanda ya 1 Corinthiens 13 na 11e verset. Bible elobi boyi. Lorsque j'étais enfant, je parlais comme un enfant. Je pensais comme un enfant. Je raisonnais comme un enfant. Lorsque je suis devenu homme, je fais disparaître ce qui était de l'enfant. Tu dois comprendre que tout ça batu oyo tokoki lisusu tomona na bomo ina biso te makambo oyo tobandaki kozala nango tangu bomwane ezalaki kati na biso parce que lelo oyo tolingi toservir nzambe na bagrande dimension tolingi tobanomona mpenza ke ntango bazoloba sœur ntango bazoloba frère ntango bazoloba pasteur ntango bazoloba apôtre ntango bazoloba docteur ozomona penza ke non mutu wana témoignage na ye penza ezokoganga po sagesse oyo mutu aza nango bible ezoloba na biso yesu ntango azokola ezalaki na age ya 12 ans abandaki kosolola na bampaka bato oyo bayebaki mibeko bato oyo bazalaki koservir na temple mais yesu azoloba na bango na age ya 12 ans kolo azosolola na bango na sagesse moko elekelaki bango balobi non moto akoloba boye te soki nzambe aza na ye te sagesse ankolo elobisaki bango bien-aimé sagesse ekolobisa mokili sagesse oyo kolo atie kati na yo ekotémoigne yo na nga bien-aimé mpe ekogangisa mokili bakoloba te baoyo mpenza ya solo baza mpenza ya nzambe bien-aimé nazotalisa yo ke tokomi bahomme moko sage un mosusu tobandaki ifale seulement tozela temps ya Saint-Esprit mpo alobela biso yango lelo mpo tocomprendre parce que soki na kati na biso tokomprenaki yango te tolobelaki yango soki molimo na nzambe elobeli biso te tocomprendre yango te tokoretombe na bamakambo tobanda kosala sans pourtant tocomprendre ke ekolo samatisaki biso ya badimension mama papa esika ozali ndeko na nga zala na confiance ke nzambe eza matisieux Amen. Amen. zala na confiance ke nzambe eza matisieux
façon banda comprendre l'écriture on comprend dans son ndenge mokoté Amen. façon banda kozwa ba message tango ozoyoka tango fandi bazote ya yo ndenge ozala koyokela okoyoka lisu ndenge mokoté po matoi oya sagesse fungwami Amen. yango wana oko comprendre que tango matoi ya sagesse fungwami nyonso sagesse ezwi place na bomoi na yo bene metango baoyebisa yo ke balobi non tozosala action boye oza kutu mutu moko koreflechir ebele te oza kutu mutu moko okodute na eloko te okozala na première position mpo okende koaplike oyo euti kobima na kati na monoko na service ya monoko ya serviteur ya nzambe bien aimé nalingaki tokumisa nzambe nalingaki tobanda okumisa nzambe fongola mikro na yo nalingaki tobanda okumisa nzambe tozokumisa nzambe mpo apesi biso sagesse mpo eza eloko oyo biso tokoki kosenga susu te me tozokumisa kaka nzambe mpo na sagesse apesi biso banda okumisa nzambe loba na nzambe pendake ngai nakotaki na obéissance or nakomprenaki te ke yo so omeminga na dimension moko me naye kososola yango na nzela ya liloba oyo yo bimisi na nzela mosali na yo na comprendre ke naza su na esika moko oyo nga naza te bien ke nazofanda na ndako oyo nga nafandaka bien ke nazolatela mba oyo nalataka bien ke nazomona bato oyo namonaka me naza lisusu ngai te naza oyo yo opesi sens mosusu oyo opesi forme mosusu tika nkolo yo okumisama na kati na nga banda kobondela ndeko na nga na kombo na Yesu. Nzambe mokonzi toyebi liboso na yo Père de gloire nous venons devant toi Père éternel le Dieu de ma vie le Dieu de mon salut epesani liboso na oyo akela likolo na se nzambe ya bikamwa ezali yo Père éternel elikya na biso eza yo papa opamboli bolamu na yo Père éternel okumisi yo Yesu Masiya nani aza lokola yo Yesu nzambe oyo akitaka na nkembo na gloire Père éternel nous venons devant toi oh mon Dieu mon roi elikya na biso eza bobele yo Père de gloire nzambe ya bikamwa papa na lola ye lisusu liboso na yo mokonzi ya milimo Père éternel orasi foro ame leshidese kidame leshidese ani aza lokola yo Yesu Masiya olobi toye liboso na oyo akela likolo na se oyo liboso na oyo aza na nkembo aza na bomoi olobi toye liboso na yo papa ilika na biso bomoi na biso eza bobele yo Père éternel Jésus le roi des rois Jésus le Seigneur des seigneurs qui peut comparer à toi oh mon Dieu ma vie dépend de toi Père éternel elonga na biso eza yo nkolo ilika na biso eza yo papa opamboli bolamu na yo Yesu Masiya okomisi yo Père éternel ora aski foro ame leshidese mbama na yo libela na libela sanjolama na yo Père éternel mosantu ya basantu zina biso na maboko na yo bomoi na biso epai na yo mokonzi totatoli bolamu na yo Père éternel biso glorifie yo papa toexalte yo mosantu ya basantu mitolama na yo Père éternel mbama na yo nzambe bikamwa mitolama na yo Père de gloire il n'y a que toi, Père éternel. Il n'y a que toi, le Dieu tout-puissant, Père de gloire. Oda astiforo amele shidese. Nous apte la bola monayo, Père éternel. Okumisa yo nzambe malola. Osanjo la bola monayo, Père éternel. Zambo ya kitaka na nkembo. Kitaka na gloire, Père éternel. Ayaka na secours ya bobo inabiso. Bisto pamboli bola monayo. Bisto glorifie yo, Père éternel. Zambe ya makambo ya minene zali onkolo. Oya yaka na nkembo. Oya kitaka na gloire, Père éternel. Nous venons devant ta sainte présence. Jésus, elonga na biso ezali onkolo. Zambe ya banzambe. Soutien ya dina biso ezali onkolo. To pamboli bola monayo. To glorifier yo, Père de gloire. To exalter yo, Père éternel. Aux anzambe. Nzambe ya bikamwa papa topusani liboso na oyo akela likolo na se liboso na oyo aza na bomoi le Dieu de ma vie le Dieu de mon salut qui peut comparer à toi oh mon Dieu ma vie dépend de toi ma victoire c'est toi oh Père éternel rassemble les chidese kumama na yo papa sanjolama na yo Père éternel qui peut comparer à toi oh mon Dieu ma vie dépend de toi ma victoire c'est toi oh Père éternel
Yokanga bien-aimé. Amen, amen, amen. Amen. Et bien-aimé, Yokanga, amen, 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 amen. Amen. Oui, bien-aimé. Ceux qui peuvent tokokota na dimension, lelo tokosala vraiment tokozwa temps ya combat. Mais pour tozwa temps ya combat, tokozosonga nanu kaka kopesa Nzambe merci. Bien-aimé, Bible ezoloba na katika ya proverbe wana, na premier chapitre nango, na 20e verset, Bible ezoloba, la sagesse crie dans la rue. Elle élève sa voix dans les places. Elle crie à l'entrée de lieux brillants. Aux portes dans la ville, elle fait entre ses paroles, pardon. Jusqu'à quand? Voilà que tu as l'épisode. Tout ce qui est en 21. Amen. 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 Bible zoloba sagesse ya Nzambe iganga kana balabala. Sagesse ya Nzambe etombolaka mongongo. Bien-aimé, mutu azasuna okozala posa koyebisa mutu te. Moko comprendre ke badozala kutumulia kutuna yo. Abantu yebiso sambelaka wapi. Yo te yete o évangéliser te, mais azotuna yo osambelaka wapi. Yo pesi kaka oyebisi ke na sambelaka na Bethel. Alobi na ko rejoindre yo. Mais mokolo moko ndeko wana kotelema. Alobi soki na yaki na Bethel, na yaki ko sambela. Ezalaki mpona comportement ya mama songolo. Ezalaki mpona comportement ya papa songolo. Ezalaki mpona comportement na bino. Nde yango ebengi ngai na ya ko rejoindre bino na kati ya Lingomba. Bien-aimé, tozo yebisa Nzambe. Ete sagesse oyo ezakati na biso eganga na balabala. Bando yebisa ete ganga. Eganga misala nango emona na kati na yo nanga. Bando bondela Alléluia. Il faut amener les chutes de ces ilonga na biso ezali au Père éternel. Zambo ya kitakana nkembo. Oya yeba biso malamu Père de gloire. Le Dieu de ma vie, le Dieu de mon salut Père éternel. Mara il faut amener les chutes de ces. La sagesse de Dieu le Père pour se manifester na bomo na biso aux Nzambe. Zambo oya kitakana nkembo. Zambo ya kitakana gloire Père éternel. Oya zana bomo ya katina biso. Il te pambo libola mona yo. Pour glorifier yo Père de gloire, pour exalter yo le Dieu de ma vie, le Dieu de mon salut, qui peut comparer à toi, ô Père éternel. Et l'onganabiso papa, et Zayo Koronanga, et Ayaka Nankembo, ora aski pour âme de Chidesi, Mama Nayo Libera, Sanjola Manayo Père éternel, Monsingula Kokamwa, et Zayo Massia, Bomo Inabiso, Bobele Père éternel, le Dieu de ma vie, le Dieu de mon salut, qui peut comparer à toi, oh mon Seigneur, comparer à toi, le Dieu tout-puissant, comparer à toi, le Dieu de la Bible, comparer à toi, celui qui a fait le ciel et la terre, comparer à toi, Père de gloire, le Dieu des orphelins, le défenseur des veufs. Nous venons devant ta sainte présence, Zanzambe Nabomo, Kitakana Nkembo, Kitakana gloire, Azwaka contrôle, Yalibotanayo, Yapepe Nayo, papa, tu es Pai Nayo Masia, tu es Pai Nayo Nzambe Nalola, tu es Pai Nayo Nzambe Dikama, tu es Pai Nayo mon santo Yabasanto, remplis tes serviteurs, la double portion de ton esprit, Seigneur de gloire. Ora Askiforo Ame le Chidese, Makasi Nabiso, Ilonga Nabiso, Apaye Zalibobele Yonkolo, donde Zambe Yabazambe, donde soutien Yabasoutien, to Pamboli Bola Monayo, to glorifier au Père de gloire, to exalter au Papa, aux Anzambe Nabiso, Makasi Nabiso, Ezali au Père éternel, to Netoli Bola Monayo, to glorifier le Dieu de mon salut. Ma vie dépend de toi, Père éternel. Ma victoire, c'est toi, oh mon Dieu. Tu t'engourupes grandeur Nayo dans ma vie. Rassemble le Chidese, Mamanayo, Père de gloire, Sangelamanayo, le Dieu des vivants, le Seigneur, qui peut comparer à toi, oh mon Dieu. Ma vie, c'est toi, Père éternel. Ma forteresse, c'est toi, oh mon Dieu. Rassemble le Chidese, mais qui fera amener le Chidese, amener le Chidese, Mamanayo, Père de gloire, Zanoya Kitakana Nkembo, Zamboya Zwaka contrôle ya Nibotanaye, Koloya Zana Nkembo Azanabomo, manifeste-toi, Père éternel, Kitana Mama Oyo Mokonzi, Zinabiso Namaboko Nayo, Bomo Inabiso Epai Nayo, donne la sagesse et l'intelligence, Père de gloire, pour vivre ta grandeur, Père éternel, Zambé Abikamo, Ezali Onkolo, Mania Kokani Nayo, Papa, Mania
za lokola yo nzambe oyo atelemaka moto ya suka oyo akitaka oyo azwaka contrôle ya bomoi na biso topamboli bolamu na yo toglorifie yo père éternel toexalte yo papa na lola ora askifodese netolama na yo nzambe kumbama na yo père de gloire netolama na yo papa oda askiforo ame le chiffre skifodese baimalika ke pai na yo bazalaka jamais dessus confondu père éternel nous espérons en toi père de gloire nzambe ya bikamwa ezali yonkolo oyo akitaka na nkembo oyo ayaka na contrôle ya pepe na ye topesi yo merci tokumisi bolamu na yo père de gloire toexalte yo père éternel toglorifie yo père de gloire ora askifodese netolama na yo papa kumbama na yo mosantu ya basantu nani aza lokola yo père éternel qui peut comparer à toi oh mon Dieu ma vie dépend de toi père de gloire le Dieu des orphelins des défenseurs de bêtes manifeste-toi ta bonté ta grandeur père éternel elikana biso ezali yonkolo epamboli bolamu na yo Juda amele shidese pour aski foro amele shidese Juda amele shidese fodese nyamana yo yes masia sanjolama yo papa na nteko yonde vikamwa yonde solution yonde victoire ya bomo ya biso yo amele shidese ozanzambe ya mazambe oza soutien ya la soutien par éternel ora aski fodese Juda amele shidese fo mara aski foro amele shidese Juda amele shidese fo mara aski fodese ora aski fodese Juda amele shidese foro amele shidese mama na yo Yesu sagrama na yo mon santo mon santo qui peut comparer à toi oh mon Dieu ma vie c'est toi père de gloire ma victoire c'est toi oh mon Dieu ora aski fodese Juda amele shidese Juda amele shidese mara aski fodese Juda foro amele shidese Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Oui, bien-aimé. Dans Mukanda, il y a 1 Corinthiens 15. Dans 1 Corinthiens 15, on a 53e verset dans le Bible de Solobaboué. Car il faut que ces corps corruptibles revêtent l'incorruptibilité. Oh, bien-aimé, nous autres, ezalaka na facilité kozala corrompu nzoto oyo endimaka matongi nzoto oyo endimaka masumu nzoto oyo endimaka kochola nzoto oyo endimaka bolembu nzoto wana il faut elongwa po nzoto elata oyo ezali incorruptibilité na kati ya bomoi na biso c'est-à-dire tokoma na ndenge tozokotana ndenge kolo apesi biso sagesse wana tobotami mpe lisusu ya sika mpe kolo akomisi biso na niveau ya maturité. Quand on commune à niveau de maturité, c'est alors que tu dois agir pas comme les enfants, mais tu dois agir comme les hommes. Dans homme, cela veut dire des responsables. Tu dois agir comme homme capable. Il y a musala nzambe na grandeur na ye. Alors si tu dois bonde l'ensemble, tu dois plus jamais ancien wana plus jamais makambu ya bomwana wana tomu na ngona ba vie na biso. Tozoloba na kombo na Yesu Masia tozobondela ete oyo nyonso ezalaki ancienne habitude na biso oyo ezalaki bomwana na biso ezo disparaître na kombo na Yesu pe tozolata nzoto oyo ezali incorruptible bondela na kombo na Yesu Masia. Alléluia. La double portion de ton esprit Père éternel a ma capacité surnaturelle mon Dieu mon roi na bomo na biso yo zanzambe na bavina biso yo komonike mokonzi Yahweh yoza elika na biso Yahweh yoza bomo na biso biso yé liboso na yo Père éternel nous poussons devant toi Père de gloire le Dieu des orphelins le défenseur de veuves nous venons devant toi oh mon Dieu mon roi zanzambe na biso zambe ya bukama ezali onkolo oya kitaka na tembo oya zwaka contrôle ya bana ye pamboli bolamu na yo Père éternel te glorifier yo Père de gloire exalter yo le Dieu tout puissant te glorifier yo Père éternel zambe oya kitaka na tembo kitaka na gloire Père de gloire manifeste toi ta bonté ta grandeur Père éternel aux zambe ya banzambe soutien ya bomo na biso eza bobele yonkolo te pamboli bolamu na yo
pour glorifier au Père de gloire, pour exalter le Dieu des orphelins, le défenseur des vêtements, Père éternel. Oh, revêtis nos vies, Seigneur de gloire. Revêtis nos vies, Père éternel. Revêtis, bon Moïnaviso, la double portion de ton esprit, dans ma capacité surnaturelle, oh mon Dieu. Zambé habita moi, Zambé alola ezali onkolo, oya kitaka na nkembo, oya kitaka na gloire, oya yaka na secours, ya libota na ye, tout pamboli bola mona yo, tout glorifier au Père éternel, pour exalter au Père de gloire, ora as qu'il faut laisser, kumbama na yo papa, sanjula mana yo mon santo ya basanto, anya zalo kola yo Yesu, tukadina yo na akonzi ya bakonzi, pour netoli au Père de gloire, pour glorifier au Père éternel, remplir tes serviteurs dans double portion, de ton esprit, ora as qu'il faut laisser, Juda amene chine qu'il faut laisser, Zambé ya makambo ya nina le Père de gloire, et Zabobele yo kolo, oya kitaka na nkembo, oya yaka na gloire Père éternel, manifeste-toi, oh mon Dieu, ma vie dépend de toi, ma victoire c'est toi, oh Père éternel, une canabiso, ezali ya kolo, komona yo ezala glorifié, komona yo ezala adoré Père éternel, oda as qu'il faut laisser, oda as qu'il faut laisser, oda as qu'il faut gloire, Père éternel, nous sommes là, Père de gloire, nous sommes là pour déclarer, Seigneur de gloire, c'est naturel, dans ma vie, nous sommes comme c'est naturel, dans ma vie, nous sommes aux amara de Yesu, on a ce qu'il faut laisser, on a ce qu'il faut laisser, tout ça mis devant toi, au Père de gloire. Manifeste-toi, au Père éternel. Revêtis nos vies, Seigneur de gloire. Alléluia, Nayo, Papa. Onction, Nayo, mon santo. Nous enzambé, Père éternel. Bénissons ton nom, Père de gloire. Bénissons ton nom, au Père éternel. On va te connaître. Manifeste-toi. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen. Tant ozobondela zwa position ya bien mpenza, position ya kotelema to ya kofukama, zwa position moko mpenza ya malonga. Po biso ntango toza na présence ya Nzambe, soit toza ya kotelema, soit toza ya kofukama. Donc kozala mutu oyo ya kozwa position mosusu te ya kofanda te. Amen. Bible ezoloba na biso boye kaka na mokanda ya proverbe, na mokanda ya proverbe 22, la 4e verset, Bible ezoloba, les fruits de l'humilité, de la crainte de l'Éternel, c'est la richesse, la gloire et la vie. Alléluia. Ezoloba na biso bambuma ya komikitisa pe ya kobanga ya crainte de l'Éternel, c'est la richesse, la gloire et la vie. Autant on va parler sur la crainte de Dieu, on a déjà la sagesse de Dieu. Alléluia. Donc, dès que tu as pouillé, tu as battu, tu as un niveau sous où tu as la moté. Tu as un niveau de richesse incroyable. Un niveau de expérimenter gloire en Zambé Penza. Tu as commis battu, tu as place dans le moyen libéla. Amen. Amen. Siko lokola toza na richesse wana, lokola gloire Nzambe ekomi permanent pona yo nanga, et lokola vie etomati na niveau ya vie, siko biso tozo ko commander mokili, tozo commander makambo nyonso oyo ekoya lobi na oyo ekoya na sima ya lobi, po ete pouvoir ya maloba epesa yo nanga. Maloba oyo ko déclarer yango ne kosalama. Maloba ete kulo akozala sima ya maloba na biso. Ya kudia lelo ndima ke makamoto koloba ekobanda komonisama.
Amen. banda kondima yango sikoyo tobandi kozwa penda autorité tozobunda tozobebisa baruse nyonso baplan nyonso ya moyini tozali kodeklare mpe tozokondane oyo nyonso tu ye azoproklame biso tozokondane yango Jesus' mighty name. Nakombo na Yesu Masiya. Nakombo na Yesu Kristo. Tobandi ko neutraliser Père éternel, ko briser les œuvres de l'ennemi. Nakombo na Yesu Masiya. Au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Dans ma vie, Seigneur de gloire, nous sommes neutralisés, pour paralyser, pour briser les feux hors âme de Chidessé, pour briser les œuvres de l'ennemi, pour renverser, pour pouvoir paralysé par le feu. À cause du sang de Jésus, à cause de la parole de l'aide témoignage, oh mon Dieu, mon roi, nous bénissons ton nom, papa. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, nous avons renversé autorité nyonso, la plan nyonso, oyo monguna atelemisi liboso na biso ebebisama na kombo na Yesu ezala brisé par ton nom, Seigneur de gloire, par le sang de Jésus. La Bible déclare, Père éternel, celui qui est en nous est plus grand que celui qui est dans le monde. En Jésus, nous avons la victoire, Père éternel. Notre victoire est assurée. Na kombo na Yesu Masia. Tozo pamela, Seigneur. Tozo briser les œuvres de l'ennemi. Tozo chasser par ton nom, Seigneur de gloire, par la puissance du Saint-Esprit. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Christo. Tozo briser les œuvres de l'ennemi. Renverser, Seigneur de gloire, autorité nyonso. O ezali anzambete. Et bébi sama, Père éternel. Ezala neutralisé. Ezala paralysé par le feu. Par le sang de Jésus. Par la puissance du Saint-Esprit. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nous avons renversé, Seigneur. Nous avons brisé par ton nom, Seigneur de gloire. Renversé par le sang de l'agneau de Christ. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Christo. Na kombo na Yesu. To bebi sibo konzinyoso. O ezotere maliboso na biso. Au nom de Jésus. To briser, Seigneur. To renverser, Père de gloire. To paralyser par le feu. To briser par le sang de l'agneau de Christ. Na kombo na Yesu Masia. Sika e bebi sama, Père éternel. Ezala neutraliser.
paralysés par le feu, brisés par le sang de Jésus. La Bible déclare, ils l'ont vaincu. Ils l'ont vaincu à cause du sang, à cause de la parole de leur témoignage. Au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, te paralysé, Père éternel, te brisé par ton nom, Seigneur, te renversé par le sang de l'agneau de Christ. Na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Christ. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, te bébici, Père de gloire, te neutraliser, Père éternel, te paralyser les ennemis, te briser par ton nom, par ton sang, au nom de Jésus. Na kombo na Yesu Masia, et bébi sama, autorité nyonso, et bébi sama, pouvoir nyonso, diabolique et satanique, qui sont pauvres dans nos vies, Seigneur, qui soient neutralisés, paralysés par le feu, brisés par le sang de l'agneau de Christ. Na kombo na Yesu Masia, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, te bénissi, Seigneur, te neutraliser, te paralyser par le feu, par le sang de Jésus, au nom de Jésus. Na kombo na Yesu Masia, sikaye bébisama, sikaye katana, Seigneur de gloire, a plan ya bango nyonso, et bébisama na kombo na Yesu, tozo repousser, tozo neutraliser, paralysé par le feu, par le sang de Jésus. La Bible déclare, le sang vous servira de signe. Maintenant, Seigneur de gloire, tozo kwesa, tozo neutralisé, paralysé par le feu, brisé par le sang de l'agneau de Christ. Aux amalamu Yesu. Zambe oya kitaka na nkembo, Zambe oya zwaka contrôle, ya pepe na ye papa, biso ye liboso na yo, ko pusani Seigneur de gloire, on a ko bebisa misala ya moini, ko détruit Seigneur de gloire, ko déprogrammer, ma force sinon sont de près de loin, qui ne confesse pas ton nom, qui ne vient pas de toi mon Dieu mon roi, qui soit neutralisé par le feu, par le sang de l'agneau de Christ. Nous Zambe, Zambe ya lola, papa, et pèse biso bokonzi, on a ko bebisa misala ya moini, qu'on détruit, Seigneur de gloire, qu'on déprogramme, Seigneur Jésus. Va plan nyonso, au ennemi a télémissile, au solabiso, qui a écoué na combo na Yesu, combo na yango échec, combo na yango échec, Seigneur. Bazwa, oh la âme le chi de cette, bazwa la frapper la malédiction, frapper l'aveuglement, Seigneur. Aux anzambe na bomo et papa, au poussani libo sonayo, zambo ya kita kanankembo, zambo ya zwaka contrôle, ya pepe na ye mokonzi, to ye libo so, na yo Yesu Masia, Père éternel, remplis tes serviteurs, la double portion de ton esprit, remplis tes serviteurs dans ma capacité surnaturelle, oh mon Dieu, mon roi, Jésus, et l'onganabiso, et Zali Yonkolo, Zamboya Kitakana Nkembo, Oya Kitakana gloire, Oya Yakana solution, Oya Yakana Eyano, Azanzambe, ton Bengani Misaya Moini, ton détruit, ton déprogrammé, Seigneur, leur projet, ton déprogrammé, Seigneur de gloire, leur conspiration au nom de Jésus, ton neutraliser, Seigneur, ton neutraliser, Père éternel, ma plan à Bangonio sur Korunanga, ma force union sur les près de loin, et à la neutraliser, et à la paralyser par le feu, brisée par le sang de Jésus, renversée par la puissance du Saint-Esprit, Seigneur de gloire. La Bible déclare, celui qui est à nous est plus grand que celui qui est dans le monde. En Jésus, nous avons la victoire. Notre victoire est assurée, papa. Nous avons Zambe Nabiso, Zambe Abika, moi, Ezalio, Molongis Nabiso, victoire Nabiso, Ezayo Koronanga, Yesu Masia, Kitanangwene na yo, Père éternel, agis pour la gloire de ton nom, libérer ton onction, papa, libérer ta puissance, oh mon Dieu. Rame le chi de sifo de se manifeste-toi, Père éternel, et l'onganabiso, Ezalio, Zambe Abomo, Zambe Yankembo, Oya Kitakana gloire, Oya Yakana solution, ya Pepe Naye, Azan Zambe. Azan Zambe Yaban Zambe, Azan soutien Yaban soutien, ko pamboli yo koronangai, ko komisi bola monayo, na maso yo zali ko accompli, na bobo inabiso, qui peut comparer à toi, oh mon Dieu, ma vie dépend de toi, ma victoire c'est toi, ma forteresse c'est toi, Jésus, et l'onganabiso zali yonkolo, Zambo ya telema kape ya salaka, Zambo ya kita kape ya zwaka contrôle, ya mabota nabiso, ya ma vie nabiso mokonzi, rame le chidese, kumamana yo libera na libera, sangela mana yo Père éternel, Nana Kokanina yo, Nana Zalo Kola yo, Père de gloire,
aux Nzambé, à Mazambé, aux soutien, à soutien, Père éternel. Oh mon Dieu, mon roi, oui, papa, il te parle, mon Dieu, il te glorifie, le Père éternel. Ane lokola yo masia, ane azalo lokola yo papa na lola, ane azalo lokola yo Nzambe vitamo, uzamala mu Yesu, Nzambe ya kitaka na ntembe, oya zwaka contrôle ya bana na ye, so baby simi sala ya moili, so détruit Père éternel, pour renverser par ton nom, pour renverser par ta puissance, pour renverser par le nom de Jésus, Rabbi le déclare, le sang du Seigneur le signe, dans la maison au nom de Jésus, papa, au baby simi, nyonso ezali ya yo ko ezolanga, et Nzambe, paralysé par le feu et par le sang, par le sang de Jésus. La Bible déclare le sang du Seigneur le signe, au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Amen, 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 amen. Bana na yo bakuzonga bana na nga bakuzonga na année prochaine na ba classe biloko bakolia na ba classe bato bana o bakutana na bango ba professeur o batangisaka bango toyebi te ni bazalaka banani toyebi te bapesaka bana nini mwana azwaka kindoki kaka na bombo mwana kozwa pe kindoki na eloko akolia banda kokondane deja misala oyo mwana kokutana nango ebandaka ezalaka deja condamné au nom de Jésus mwana oyo atani mutu ya mabe apesi ye bombo puissance boko epekisa mwana wana yeba kosimba ngo banda kokondane deja yo mutu okenda musala okutanaka na nani oyebaka te oliaka na nani ozalaka na nani banda kokondane deja bamisala place yo okendaka musala banda kokondane oyo nyonso baya kotungisaka libota na yo oyo bakotisaka division oyo balukaka bakotisa bino na kati ya bazizani mpo bible ezotalisa biso ete diable ayaka mpona kosangisa te ayaka mpona koboma mpe koyiba yango wana biso tozokondane misala nyonso tozokondane po diable azobwaka badivorce biso tozokondane yango tozokondane badivision bahaine makambo nyonso wana to bando obondela na kombo na Yesu bando kokola na Jésus Ils ont paralysé, papa. Ils ont neutralisé, Père éternel, le plan de l'ennemi, Seigneur de gloire, qui ne vient pas de toi, Père éternel, qui ne confesse pas ton nom, qu'il soit paralysé au nom de Jésus. Que le tozo brisé, que le tozo consumé, que le tozo paralysé, Père éternel, la force union sur la moyenne de Satan. Oui, soyez la bataille à l'issue, combattre nos enfants, Seigneur, Seigneur de gloire,
Ozanzambe, Zambo ya kika na ntende, Zambo ya kika na gloire, pour l'auto-pamélito brisé, pour l'auto-renversé des œuvres de l'ennemi, qui soient neutralisées, paralysées par le feu, brisées par le sang de Jésus. Tu es notre guide, Père éternel. Mokonzi Abakonzi, Zambe Abokon Ora Amele Shidese, Zambe Abikamo Izaliyo, Molongi Sinabiso, victoire Nabiso Izaliyo Kolo, to Pamoli Bola Monayo, to exalté au Père éternel, manifeste-toi mon Dieu mon roi, O Zambe, Zambe Abikamo, Zambe Alola Izaliyo Kolo, to Pamoli Bola Monayo, au nom de Jésus Seigneur, to écraser les œuvres de l'ennemi, to paralyser système Nyonso, satanique et diabolique, qui ne confesse pas ton nom, qui ne vient pas de toi, qui soit brisé par ton nom, par ton sang, Père éternel. Et l'onganabiso ezali yonkolo, kombo na yo ezala glorifié, kombo na yo ezala adoré, nani azalo kola yo, na kombo na Yesu, bana na biso nkolo, bakokende ba classe, Seigneur ezala l'année prochaine, Seigneur, te déprogrammer par programme nyonso, o ezali ko préparer dans le monde à ténèbres, Seigneur de gloire, attaque de près de loin, te neutraliser, te paralyser en go, par le feu, par le sang de Jésus, par la puissance du Saint-Esprit. Fire Holy Ghost, moto nanzambe, que tumba Yesu Masia, qu'on briser, Père éternel, qu'on renverser, qu'on déraciner, qu'on détruire, qu'on déprogrammer, Seigneur de gloire. Nitsala nyonso ya moleli, esprit ya sorcellerie en votement, ma plan nyonso nkolo nangai, au ennemi nzambe, à déposer, Seigneur de gloire, liboso na biso, à destiner na biso et quoi ya na kombo na Yesu, et ça la briser par ton nom, par ton sang, Père éternel. La Bible déclare celui qui est à nous est plus grand que celui qui est dans le monde. En Jésus, nous avons la victoire, Père éternel. Te neutraliser, te paralyser, te déprogrammer par le feu, par le sang de Jésus, par la puissance du Saint-Esprit. Rassemble le chi, rame le chi de ce qu'il faut laisser. Mamanayo poyo zanzambe, netura manayo poete yo bomwanite mokonzi. Pour te pousser les bosonayo, les bosonayo papa, zanzambe la bikamwa, zambo ya kitakape ya salaka, zambo ya yeba biso malam, ya benga biso établi sa biso Père éternel, qui a un plan merveilleux Père éternel, zanzambe la bomoy, na mboka yo te wakati ya plan na yo Père, qui a un plan merveilleux Seigneur de gloire, opposition nyonso, oza na kati ya banzela na biso, ba force nyonso, de près de loin Seigneur, qui sont déracinés yango, ba flèche enflammée de l'ennemi, qui a béni sa mana kombo na Yesu, les a neutralisés par le feu, brisés par le sang de Jésus. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. nyonso bai azosala ba réunion na ye simba moto na liboko na droite bozali molongi na kondela na kondima oyo koloba yango ekosalama tozobwa moto biso nyonso na kombo na Yesu lançons les faits to bali ko bondela banda ko boka moto moto ya molimo santo moto na nzambe kokita moto na nzambe koparalyse moto na nzambe kodeprograme moto na nzambe au nom de Jésus na kombo na Yesu Masia le feu dévorant le feu de l'éternel le feu de Dieu vivant papa moto na nzambe kotumba papa moto na nzambe ko écraser Seigneur moto na nzambe ko paralyser moto na nzambe ko déraciner moto na nzambe ko chasser ko déprogrammer sur le noir le feu dévorant papa moto na nzambe ko score en le feu de l'éternel Père de gloire moto na nzambe ko déprogrammer Père de gloire ko renverser Jésus ko déraciner Père éternel bakla nyonso o monguna televisi na banzela biso moto etumba moto ezikisa moto eparalysé déprogrammé moto na nzambe okita na banzela na biso okita na banzela na biso okita na etonga na yo moto etumba moto ezikisa moto eparalysé moto edéraciné moto déprogrammé par le feu par le sang de Jésus par la puissance du Saint-Esprit par le Holy Ghost moto na nzambe ko neutraliser ko paralyser ko déprogrammer Seigneur de gloire
Au nom de Jésus, feu dévorant, le feu de l'éternel, au Tumba Père de gloire, au renverser, au déraciner, au détruire, au nom de Jésus, moto, rassemblé, au ziki au détruire ma programme, au déprogrammer, Seigneur de gloire, au union sur la moulin des âmes, et belle qui s'en va la tombe de Jésus, et va la déraciner, et va la mécaniser par le feu, par le sang de Jésus, par la puissance de Jésus, par le Holy Ghost, monte dans l'âme, au nom de Jésus, la combona espaciale, la combona Jésus-Christ, moto dans l'âme, Père éternel, le feu dévorant papa, moto au tumba, moto et bénissa, moto et déprogrammé, Seigneur, la planion sur mon ministère ici, ma katia banzana miso, et à ma moto la morino, moto dans l'âme, Père éternel, le feu dévorant papa, le feu éternel, est consumé, est paralysé, Seigneur, est neutralisé, Seigneur de gloire, tout ce que l'ennemi a placé sur mon chemin, papa, qu'il soit neutralisé, paralysé par le feu, brisé par le sang de Jésus, brisé par le sang de l'agneau de Christ. Fire Holy Ghost, monte l'ensemble au Tumba, papa, monte l'ensemble pour déprogrammer, Seigneur, pour neutraliser le trait de l'air, tout ce que l'ennemi a placé, qu'il soit neutralisé, paralysé par le feu, brisé par le sang de l'agneau de Christ. Fire Holy Ghost, monte l'ensemble au Tumba, pour briser, Père éternel, pour déprogrammer, Seigneur de gloire, pour paralyser toutes les œuvres de l'ennemi, Seigneur, le feu dévorant, le feu de l'éternel, au Tumba, à Combo la Yesu, Kamba moto la molimo, moto la Nzambe, le feu dévorant, le feu de l'éternel, au déprogrammer, Seigneur, au renverser Jésus, au briser les œuvres de l'ennemi, le feu de l'éternel, au déprogrammer, papa, le neutraliser, Père éternel, tout ce que l'ennemi a placé devant ton peuple, le feu de Dieu, le feu de Dieu, papa, on aura amené le fils de moto l'ensemble, au Tumba, au déprogrammer, Seigneur de gloire, pour renverser, Père éternel, pour paralyser les œuvres de l'ennemi, on a amené le fils de pour Mamanayo, Yesu Masia, Sangelamanayo, Papa Nalola, aux ensembles d'Abisso, le feu de l'éternel, Yamba moto Nazambe, moto et Tumba, moto et Zikisa, moto et déprogrammé, Seigneur, les œuvres de l'ennemi, la tombe à Yesu, au nom puissant de Jésus, feu de l'éternel, moto Nazambe, et Tumba, Seigneur, et Zikisa est déprogrammé, leurs œuvres, Seigneur de gloire, par le feu, par le sang de Jésus. La Bible déclare, ils ont vaincu à cause du sang, à cause de la parole de leur témoignage, Jésus. Aux enjambes n'avons ils ont déprogrammé, Seigneur, ma plagnonso, où mon goût a déposé devant ton peuple. Amen. Le feu dévorant, Père éternel. Le feu dévorant. Amen, amen, amen. Amen. Oui, bien aimé. Parce que celui qui est en nous, est capable de colongo la montagne. Et pas ils à déplacer en haut. Est capable de coller l'anxiété et payer est capable de benga en existence ce qui n'existe pas. Dieu pose capable. Yangwana siko tozo benga oyo eza inexistante et banda kokoma en existence. Ceux qui santé oyebi na famille na yo mutu aza malade po malade yaki et monanaki banda ko benga siko guérison oyo ezalaki coexister te et banda coexister na vie na ye bando benga mpona libota na yo to bandi ko belela ete oyo nyonso tout satana amodisaki biso tozo bénir yango oyo nyonso satana abebisaki biso tozo kobongisa yango na kombo na Yesu esika sopaki malédiction ba élection et banda ko salama esika asopaki liwa to wana mona résurrection banda ko bondela oyo ko matayo banda ko bondela ko matula mufungo na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ de Nazareth koloyo zanzambe oya kitaka na nkembo oya kitaka na gloire Père éternel bana na bato ba yeri boso na yo papa elonga na biso victoire na biso ezayo kolonanga manifeste toi ta grandeur Seigneur
Tu es le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Moto Nanzambe, Kokita Yesu Masia, le feu dévorant Père éternel. Ora ame le chi de se. Motomoko Nkolonanga, Oya Zana maladie à Bikana Kombo na Yesu. Tembola yo boko Yesu. Kitana kati ya ngwende na yo. Motomoko azala libéré. Motomoko azala guéri. Par ton nom, Seigneur. Par ta puissance, Père de gloire. Le Dieu de ma vie, Seigneur de gloire. Manifeste-toi, Père éternel. La guérison, Père de gloire. Aux Anzambe, Yamanzambe. Soutiens à Bobo Inabiso. Et longa Nabiso, Ezali Yonkolo. To Pamboli Bola Monayo. To glorifier au Père de gloire. To exalter au Père Panalola. To exalter au Zambé, Bikama. Mokote. Azalo Korayo, Yes Masia. Zamboya Kitakana gloire, Kitakana Kembo. Oh mon Dieu, mon roi. Manifeste-toi ta bonté, ta grandeur, Père éternel. Jésus, le roi des rois. Jésus, le Seigneur des seigneurs. Qui peut comparer à toi, oh mon Dieu? Ma vie dépend de toi. Ma victoire, c'est toi, oh Père éternel. Et l'onga nabiso, victoire nabiso. Et zabobele yonkolonanga. Que le mal, Père éternel, nous a contrôle na nyonso. Makasi nabiso. Et zabobele yo, Père éternel. Zambe yabika moi ezaliyo. Melika nabiso ezaliyo, Père éternel. Et descendre le chi de ce. De briser les œuvres de l'ennemi. De renverser ma plan nyonso. Oyo monguna telemisi. Na banzera nabiso. Tika ekwe ya Nzambe. Tika ekwe ya Jésus. Pour âme le chi de ce. Alléluia. Amen, amen, amen. Merci, amen. Everything. Oui, Bible sur la puissance 103, que mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est à moi bénisse son Saint-Nom. Nyonso o ezana kati nanga. Oh, pour comprendre que nyonso o ezana kati na yo ezali sagesse en Nzambe. Lelo comprendre que au commissaire en Nzambe, banda ko komisa Nzambe, banda ko epesa Nzambe merci pona ebandeli pe suka ya présent na bayanga na biso la poko lelo na ba prière na biso tout sala pesa Nzambe merci o ai to yebi ke to komona ngo eza ko s'accomplir. Bando pesa Nzambe merci. Bando pesa Nzambe merci. Seigneur, ton pamboli la monayo. Merci. Tu m'as donné ça moi. Le Dieu de ma vie, papa, le Seigneur des Seigneurs, Oya Kitakana Kembo, Oya Yakana contrôle, Yabavina Biso, Père de gloire, to Pamboli Bola Monayo, to glorifier au Père éternel, to exalter au Zambé, papa tellement n'angbende na yo, tellement yo salabika mon Père éternel, Elikana Biso et Zali Onkolo, to Pamboli Bola Monayo, to glorifier au Père éternel, to exalter au Père de gloire, Oya Kitakana Kembo, Oya Zwaka contrôle Yabavina Biso, to Pamboli Bola Monayo, to glorifier au Père éternel, to exalter au Zambé Nabika moi, mon santo Yabasanto, mon longi Sinabiso, Ezali au Père éternel, Jésus, le Seigneur des Seigneurs, que ton nom soit élevé, que ton nom soit glorifié, le Dieu de ma vie, Seigneur, pour âme le chi de ces, Mamanayo Yesu Masia, aux Anzambe na bomoy, papa, to Pamboli Onkolanga, to Kumisibo la Monayo, Yundebi Kama, pour âme le chi de ces. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen. Ba mama na piko, ba bandi ko pesa Nzambe merci. Kaka ba mama ya piko, ba bandi ko pesa nkolo merci. Tozo yo kabito. Mboli poto Nzambe malamu. Siko na bolamu na yo sali biso. Abusandi sabiso biso na butuna lelo. Nzambe merci. Na bolamu sali biso. Nzambe merci. Eko semboli no boko. Hallelujah. Nzambe merci. Na oya malamu pesi biso. Balongi biso Nzambe. Usali ya mingi nkolo na bomo. Programme oyo monguna bongisa. Merci parce que au moment où on a la biso la commune na biso que ça na zara ya diable papa père tombo la yo merci
Amen, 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 amen. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. apambolanga po toza penza batosi bato oyo totosi pe tokomi na dimension mosusu unité ya esprit ekoti kati na biso esprit ya prière ekoti kati na biso yalobaki ke ma maison sera appelée la maison de prière. Alors vraiment tomoni posa na nzambe kokisami wana kolo ayebi kokisa biso lisusu komatiza biso na niveau bandeko na nga tozala prudent totala la sur na sete totala kaka likolo toza ko avancer avec Jésus toza ko avancer toza ko reculer lisuté ndenge tosito mati to matakaka na kombo na Yesu Masia na zongisi malobe pai na yo toma papa na biso Nzambe apambola yo man of God l'homme de Dieu kola pambola yo pour la prière mais na into sala prière moko bolembisi prière moko spéciale to ko adresser yango na Kinshasa to ko adresser prière wana Kinshasa eza prière ya foi to bondela pona moto na Nzambe moi malaise ezwaki ye azaki hospitalisé kotikela maboko na Nzambe Thomas Robert sika azali to kotikela maboko na Nzambe o recommander na maboko na nkolo Nzambe a rétabli santé na ye anda donc sika ozana kati anda ko tombola loboko na likolo loboko na ya mobali dresser yango na Kinshasa to bondela pona moto na Nzambe azali pamboli pona biso otikela maboko na Nzambe alelo to bandiko bondela alelo apana biso na likolo toye pai na yo kotika mombo na yo Robert na maboko na yo Yesu Masihi tu es le Dieu de ma vie Seigneur de gloire kolo na tiki na maboko na yo Père éternel osengi santé na yo ezala rétabli osengi santé na yo ezala malamu Père éternel le Dieu de ma vie Seigneur de gloire recommandez ton serviteur Papa, tosengi guérison Père éternel, tosengi rétablissement na kati ya nzoto na yo nkolo azonga normal Père éternel, pour recommander ton serviteur là où azali na kati na pito nkolo tosengi guérison, tosengi rétablissement Seigneur de gloire à ton serviteur Père éternel, car tu es Dieu, tu resteras toujours Dieu, le Dieu qui donne la vie, le Dieu qui apporte la guérison Seigneur de gloire. Biloda tinda kiriba, et biksa ki mango sika bazali mokonzi. Kolo binisa ton serviteur, na kati ya situation azali nango, kolo aza rétabli au nom de Jésus. Na kombo na Yesu Masia, ozan Nzambe ya emosika, pe ozali Nzambe ya pene pene. Nous te pèsons merci pour la guérison, te pèsons merci pour le rétablissement de l'homme de Dieu. Te bénir ton nom Père éternel et te glorifier ta grandeur, car tu es Dieu. Amen, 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 amen. Amen. Zamba pambola bino, vraiment, j'aurais l'équipe malamu. Nazo pesa programme la biso yango yo na banos. Programme ya liboso ezali ke jeudi tozana prière na ligne. Prière ya jeudi ezali prière ya combat. Tango yo ozana okoti na kati ya poto sangisi yango ndenge ezalelo. Ao bazana Zoom na bazana Facebook toko bondela pona ba décision nyonso o ezali ya Nzambe te. Ba décision nyonso ezobongama mikolo ezako ya liboso na kati ya mboka oyo. Ezala ba décision na bango ya ba vaccin oyo babike dès le 1er janvier bako piquer bato nyonso
bien aimé toko bouleverser ba programme na bango nyonso na kati ba prière tozoke nango. Alors biso tozana nzambe toko telema na brèche pe toko prier ba décision ya mabe et ko sala mosika. Ba décision ya mabe lisusu na monde à ténèbres contre ma famille na biso, contre ma vie na biso, ba destinée na biso toko détruire yango. Yango eza prière ya jeudi o to sala ka jeudi. Alors muto kamba prière ya jeudi o na ni pasteur Pangi par la grâce de Dieu nasi toko sala na ye awa toko tumba penda ko tumba moto. Alors yo ko sala na biso na kati ya Zoom. Make sure que tango zo bonde na biso micro na yeza ko fungama. Poso eza ko kangama ngana kolongola yote système auto tiawa yango mo kolongola yo na kati ya soko zo bonde la te. Pour ebana besoin voix na yo il faut yo kanaka. Donc kolona biso azolo kumu jeudi à partir ya 18h to bandi prière na biso ndenge molimo na Nzambe ekokumba biso. Vendredi tozana prière na 18 na vendredi ezali na Tongo 4h à 5h et puis na 22h à 23h samedi aussi ndenge moko. Tozana bonne nouvelle moko toza ko annoncer na église ya Bethel pour na banda na Bethel nyonso moto asika uti na lola ye mama na biso notre sœur Christivi a boti mwana mobali Bethel zo mboko makasi pour na ye Bethel mboko makasi. Donc pour la biso azwa lokomo zo fond na ye benga Christivi encourager et kozala malamu. Nzambe na biso apambola bino nyonso na lingi bino mingi na bolingo ya Nzambe kola pambola bino. Bye bye. Wana tokutani bye bye. Thank you.